Barcelone TV. Vas-y. Bapapa mpe bamama, étudiant na baprofesseur, monatiro ya tosabone, bamusicien, bacomédien, politicien, commerçant. Kota bien, tala bien, s'abonner, okangama. Kota bien, tala bien, s'abonner, okangama. Kota bien, tala bien, s'abonner, okangama. Tracy Belchika. Claudie Siko, ingénieur. Oza besoin na bagangasi mpe bafilme ya nouvelle série, c'est na Barcelone TV nde solution. Ah. Information ya sûre eza nde awa ye, mosala ya propre toujours nde ici na rapidité, mosala bapapa mpe bamama, étudiant na baprofesseur. Erkam Changa, Papa des Bars. Barcelone TV. Vas-y. Bapapa mpe bamama, étudiant na baprofesseur, monatiro ya tosabone, bamusicien, bacomédien, politicien, commerçant. Tala bien, s'abonner, okangama. Kota bien, tala bien, s'abonner, okangama. Kota bien, tala bien, s'abonner, okangama. Kota bien, tala bien, s'abonner, okangama. Tracy Belchika. Claudie Siko, ingénieur. Oza besoin na baganga sika mpe bafilme ya nouvelle série, c'est na Barcelone TV nde solution. Ah. Information ya sûre eza nde awa ye, mosala ya propre toujours nde ici na rapidité, mosala bapapa mpe bamama, étudiant na baprofesseur. Erkam Changa, Papa des Bars. Kota bien, tala bien, s'abonner, okangama. Kota bien, tala bien, s'abonner, okangama. Kota bien, tala bien, s'abonner, okangama. Tracy Belchika. Claudie Siko, ingénieur. Oza besoin na baganga sika mpe bafilme. Eleko ya vino ya sika na bambeki ya sika nakoti, moto azangaka ntina okomisi ngai ntina, liziba ngolu ya Yesu, eleko ya vino ya sika. Nguma oyo, nguma oyo, nganga nguma oyo, nganga nguma oyo, nganga nguma oyo, mabrumu brumu oyo, nguma yeye, nguma yeye, nganga nguma yeye, maboze, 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 maboze. Nguma jongi yo, nguma jongi, natikaki bonjele. Ah, papa. So hallelujah, yo. Mela, mela, kobaka na ndambo ta. Mama longola ye bilamba. Tata yo kende manja. Choka ma eh Nzambe kende libanda nasala mosala. Longola ye bilamba nyonso atikala. Longola ye nyonso longola ye longola ye longola ye longola ye. Longola. Longola. Osisi oloba. Yo moto osisa koloba te. Yo osisa koloba na sens nini? Monoko na ngai moko so naloba ti butu naloba ti butu. Osisa ngai na sens nini? Yo kaka bilenge ozoyoka wana. Yo kaka bilenge ozoyoka wana papa. Nga mpe naza mutu eh. Naza mutu. Oyoki? Naza mutu. Oh. Nalobi boye. Eza nini yango? Soki ezalaka ke nakendaka esika mabe, peut-être tu peux avoir raison. Mais nakendaka mosala koluka mpo na yo. Eh. Mais pourquoi tu te fâches? Osilikaka mpo na nini? Devoir na nga eza ya kobima boye kokende mosala naluka mbongo mpo nabokola yo. Sikoyo il faut déborder, hein? Il faut déborder. Mosala esila à 16 heures. Okomela nga 19 heures pourquoi? Posa nyo eza nini? Pourquoi okomela nga 19 heures? Otalana. Nakomela ko 19 heures parce que nazalaka na mosala osala ebele Gabi. Comprends-moi s'il te plaît. Mpo nini oboya comprendre nga? Mosala eza devoir na ngai. Ah, Chocho. Ya omona nga pena yuma hein. Na yuma te. Ma femme. Ma Naza yuma te, na bala na ngai na vai na ngai. Ma femme, ma femme, eh. s'il te plaît. Kosilika. Naza na ngai yuma te. Non, non, non. Na timba na ngai, eza kaka na tia na se, basi bapeseli nga mbongo na vai na nga. Chocho. Timba. Patron. Pe baso zo zwa zwa ovanda bango nyonso baleki baleki na eloko te. S'il te plaît, s'il te plaît ko déborder te. Naza genre ya mobali te oyo akoki mosala eh. po ake resembler na mama basi tant que natiki mwasi na nga na foyer na nga. Toyebi te. OK. Biso oyebi bino te. Non, non, non. Alors dis-moi un peu, wapi eh. Eloko nini yo osilikelaka? Tu veux quoi? Ke mosala esili, nasilisi mosala nazongi. C'est ça que tu veux? Eh. Mais parce que moi nde nazongaka wana nde heure mpe mosala esilaka. Heure. 19h, 20h, te, heure nyonso. Te, te, na ville okomona ata eloko moko ya 19h te, restaurant. Osala na restaurant. Bongo sikoyo. Osala na restaurant. Yo mwasi na ye. Yo mwasi na ye. Te, te mama, nga naza mutu navandi trop na ba musiciens ba Lita Bembo, eh. ba vie na nga Franco. Nde namonelaka patron nga donc azo réflexionner mbala moko bota ba papa chéri. Ba JDT Mulopwe donc nalingaka nde nandaki kosalela ba musiciens wana nasala yango mpe papa epa patron na ngai. Eloko elakisa sikoyo ke mwasi na nga asalaka ba devoir na ye te Chocho. Devoir nini? Mais non, yo fallait yo nde moto fallait. Devoir ya nini? Na to veste, na to veste moto mosusu ake kosimba simba yango. Boniko? Contact nini? Oh. Voiture chauffeur wanza. Nga na nazwi la veste na nga nandi ko Eh, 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 ne te dérange pas. Écoute, kokota Nani, wale. allez, Moto mosusu ake kuna ake kobanda kosimba yango na facilité. Nga moto nakotisaki na tikali na ndako. Je te Boni laisse. boye ko. Eh, yo yebi nga malamu te eh. Nga nakokoya mpe na mosala na ye nga asakanaka te eh. Ça ne dérange pas, ça ne Eh, dérange pas. nakoya mpe na mosala mpe na ye. Mon boss. Na ye, eh, ozobana tala. Mon boss. Eh. Très chic. Papa wa pede. Te mama. Eh. Tokomoyeba bino na ba internet. Tokomoyeba bino eh. Eh. Omonaka mobali ozomona mona mosala mais nzoka nde makambo mosusu ezali. Te nga na mwa mosala. À part métier oyo. Kende non, kende non, kende kasi kende kende. Kende tiko pia mutu pasi kende. Kende. Nabi eh, yaka na. Yaka na. Patron na bino ayisaka ata likambo te. Te asonga patron. Bien que nde naza boye, naza na mwasi mosusu place boye boye boye. Te patron ndenge namonelaka patron. Na expérience oyo nga nasali carrière na ngai oyo. Nde namonelaka patron. Davaz non un alingako makasi. A mwasi mosusu ta part. Tu es seul, l'unique. Eloko yo boye. Kende kasi esili. Bakozwela mbanda na Esili kasi esili. Kaka ndenge oza boye mama, mbanda bakozwela ndenge nini? Eh. Yaka nayebisi yo oyo eza so mpiaka te. Yo olelaka mpiaka mpo ya nini? Okosala te bo mosala eza te. Ah! Mosala eza te, eloko moko te. Yo moto vraiment. Kotangisa bango. Nani wana? Bana kasi bo bana. Bato bakolikoli boyo oza kozwa kaka charge na bango te. Nazo charge na bango te. Nakotika kozwa charge na bango soki balongwa awa moto na moto abali epai na wana nde bakomi bakomi. Wana sikoyo bakomi koutilize yo. Parce que ndenge bazali wana bazali ba makangu na bango. Ah, fungwama kazala mobali. Yo bota te tika biloko wana. Eh, bota te kasi na evita biloko yo ozomona. Yo ozolela mpiaka me nga ata nakamati mili fla na liye na lali. Nazoyoka bazomona bona na paka juma kuna. Oh, mais nazokende osala vi na nga te. Vi na azo. Oh! Seke eza vi ya rediffusion. Yo nde oza kocomprendre te, tala loyo. Osala vi na rajo. Est ce que oyebi ke libanda bana no balekelaka na esprit? Ah, te, tikele kwana. Te bete osolola te. Namonaki nautaki komona libomi na yo moko oyo te. Bazowelela ye pa mobali kuna. Ah, te, bana na nga bazi. Afanda. Biloko wana bana na nga baza. Zila ngai ngai vi na ngai eza kotambola. Yo oza trop. Mais kaka komonaka bango te. Eh? Yo omona mwana ye bana na nga baza bana na yo, okogangela bango, bokogangela. Na bana ekomela sikoyo nateleka so nalobi napusana wana mwana koyoka papa so natieli ye ndoside, natiki ye nde baswani na nde basiliseli lele nde aza koleka, nayebisi ye eleki bien. Maladi ezali. Te, problème ezali te. Okokufa na vie ozokende nango. Oh, mais nakendeka na liwa, namonaka liwa ya soni te ya kufa na hotel ya kaka neti ba hotel Soleil wana, kufi na kati. Eh, baba seri kuta erenyaka yo okufi te, hotel esila succès, bongo yo okende omoni yo vie ozokende nango. Ngai deya bayeba bilongi na ngai na bahoteli te. Merci papa. Naza na hoteli na ngai, nayaka soka bamona e papa lelo ye te. Eh, merci lokola omoni yango trophée. Yoka naloba, lobi bana na yo baza deja ya kokola, yo oza komona bango bamikia oke deja bafungwama fungwama. Bafungwama. Oh, bayebi mibali ti. Eh, bayebi mibali. Bayebi mibali. Ah, yo ozolanda ni bamili. Zwaka moko sala touche yo mo. Ah, boni boye ko? Oh. Boni boye ko? Aza mwana. Non, un peu de respect. Obota ye ndenge. Non, pas un peu de respect. Yi? Mama na bango akufa, tikelanga bango te mpona ya kende kosala bango. Ah, yoka, yoka nani. Lowi, yo oza moto okokulela mpiaka te. Moni bana na yo ya basi oyo na palasi mibali bakamataka bango, yo ozala na desavantage. Po soki mama na bango azalaka mvinga, mbele ye nde muntu aza kolia mbongo ya mibali ya bana na ye. Me baza kobanga, bayebi ke soki tomemeli papa mobali akolinga pete, akogangela biso. Ok, ezala cool, fungwama, fungwama, kolanda kalasi te. Omoni, tala kaka bana ya lelo, oyoka ye azokende université mais alati neti moto ake bwate. Ah, tika ba wana eza ba intention na yo. Omoni yo oza na yo na ba vie na yo, vie oyo omenaka wana, ngai naza na vie wana te. Ngai nalingi yo fungwama, bota courage. Yo kofandaka mpiaka te lowi, oza na bana oboti bango niokwami wana lelo bakuma faso bakeli marke ina donc ndeke muntu mosi nge vwandisa bawo na bande kutubana bawo. Tala nge singe baka likango nate yandi kwako, singe baka bakala nate yandi kwako. Il faut mutalaka benu na babakala benu muzaba bawo. Ngai nabenga bango baya. Oyebaka mibali na bango te. Ah, wana bango. Eboso mwana so mobali ya mabe oyeba ndeni ekosilele kuna, akufeli mpe kaka kuna, yo ozwi kaka somo ya sango. Fungwama, mobali ezalaka boyi te, zala play. Oyoki bana oyo baza koloba o oh, papa ngeke play eh, zala play, pesa temps na bana, luba komisa bana bakamaradi na yo, benga bango, vwandisa bango, bazali baboutique. Nakofandisa te yo moto wana baboucherie banini. Mwana yanga aza boutique te, tikali kwana, tikali kwana. Esi ngai zala façon mon esprit ya mon kele ngai mere muke voile. Nzoka yo koviole bana oyo. Nakoviole te, naza na idée te wana na tension mpe ezali te, mais sauf que il faut baaider yo. Yo ozela nini ntango okota na kestrere nde banda kobimisa mbongo, babengabenga mibali na bango te. Toluba lelo oyo soki yo cadavere bazwa mbongo wapi? Kaya mpe bamibali oyo wana yo ozoboya, c'est le moment oyokaka ndenge baseka aza koganga nde soki mwana ezesaki, c'est le moment, c'est le moment. Omoni bavi na yo menaka ya desole nga nakoka. Nafungola yo anyama. Vie na ngai ya bon. Yo amugu ti, yo amugu, yo mwana ndako pene de mutu moko boye bavandisi ye na ndako, azobokolo na ndako, abimaka libanda rare. Yebisanga bwati nini oyo oyebi ya kala oyo okenda apa publicité tonton skol banda otala na TV. Nakenda biloko wana. Fungwama, zwa bana lokola bakamarade. Vie ya komela banzete, kolia ya biloko oyoka eloko ebimisika te, power motolusi nini, vie wana ngai naza na yango te. Oza yango te parce que oza no esprit te. Te, nga mwasi na nga akufa. Yo kanisa so okufi boka ekotana na mwasi na yo na sa mabele. Yo nzambe. Ye ndenge azala te mosusu lutumba moto abima na ye, ye oyeba. Ah, kuna mango wana ezalaka te. Eh? Boyo yoka te basupso moko ebimaka na basengaki yo mbongo. Sokideklare luamba azonyokole te. Soki ozalaki na mbongo, nasengaki yo mbongo. Soki oza na eloko te, en tout cas so akoli na mbongo eza te, ozali nde moto ofungwama, vandisa bana baza na pesa moto mbongo, nzoka ndenge babiloko moko ya pampa kaka ya kindumba. mpenza. Nga nayebi na nga kindoki te, nayebi na nga kisi te. Mobali na nga mpe ayebi kindoki te, ayebi kisi te. Tosalaka bato mabe te, toza na bolamu ebele, bolamu ebele, bolamu ebele na sa mokili oyo. Likambo ezowuta na nzoto ya mwana na ngai. Nkolo, bato bazosala mwana na nga mabe, Nkolo, kutana na bango. Nasala nini na mokili oyo asi? Nasala nini? Nasala nini ngai oyo? Hey, hey. Mpasi mokoni ekosilanga oyo nga nasimbi. Bato ya mokili bakomisi ye boye, ebongo nasimbaki ye mpona nini? Bato ya mokili oyo, bino bozosala nga mabe, mabe wana ezongela bino, mabe wana ezongela bino. Oyo ayebi likambo na nzoto ya mwana nga oyo mosantu, mabe wana ezonga, mabe wana ezonga. Nzambe, nga nayebi likambo moko te. Nzambe na ngai, mama moko te akobota mwana na ye mpo asala mwana ne mabe, mpo alinga bolamu ya mwana ne, mwana ne te. Azali te, azali te, mpe akotika kozala te. Nef mwana ngai ya pamba, mwana liboso tina nef nasimba te, abotami akei mokili, eyebaki ke naboti. Bato baye babimisi nga, tosepeli, tomeli esengo ya kobota. Mokili emoni bana ake ya mibale ntina na ye ya dixième ye. Mama aza pembeni na yo, mama kotika yo te. Oza na likambo na motu te, oza angelo ya bato ayebi likambo te, angelo ya bato ayebi likambo te, angelo ya bato asala lisumu te, angelo ya bato bazobundisa ye. Oza na yo ange, angelo na ngai, angelo na ngai ayebi likambo te. Nani azosalela nga angelo na nga boye? Nani azosalela nga angelo na nga boye? Angelo ayebi likambo te. Pasi ekosila mokolo nini? Pasi esila mokolo nini? Angelo, angelo na nga, angelo force telema. Angelo ya bato ayebi likambo te, angelo ya bato ayebi likambo te, abotama asala lisumu te, abotama asala lisumu te. Nabengako angelo. Pasi ekosila. Yo oza no angelo mosantu, angelo ya bato ayebi ne likambo te. Pasi ekosila, oyebi no likambo te, osala no mabe te, osala no lisumu te banda bomwana na yo. Pasi kaka. À moi de choisir, à moi de choisir. Franchement. Oh, olie mingi nde nasomelo bière. Fais ce que tu veux, sala oyo nyonso olingi, naza wana mpo na yo. Naza pa na besoin ko olemba. Nde olie boye, omeli bière, pemi. Yo mo moto olami yango. Nga bona na pesa oh chérie. Kasi ya chuchu. Nakomi ye te. Eh, biloko nalambaka ezala nini, mai etikali koto, mafuta ekabwani koto. Obeno nasepelaka no. Ozanga ba argument te. Et rêve abi nanga ekokisama depuis jour nakutana na yo. Je t'aime tellement. Tellement. Tu es belle. Merci. On doit se retard te. Bébé, quand tu dis retard, obimisanga lokwa moto mabe. Ezalaka par rapport ya mosala. Mais mon chéri, olinga na tala, yo comprendra te. Nalinga nango kokabola na ngai yo te. Makambo oyo ngai namonaka chéri, namonaka sikoyo osala yango place mosusu. Kokoma pas raisonnable. Ekondisaka plein babiloko wana okenda okenda okenda. Mais est-ce qu'au moins que, au moins que nasala yango te, parce que eloko olobi ekondaka wana eza kaka nde ezala. So nasala yango, mais fallait konda. Tata moko boye na nini na nini kuna lokwa mikolo na santaki neti hein, ozosuka kaka na moko. Papa wana aza awa na nini na Ethiopie, ayesenga oteka ba suppositoire banini. Ngai mpe nabi te, nazela mwa chéri na ngai ata mwa ya suppositoire natyango na frigo wana. Gabi, nabaka o nayebi seulement so basera Yesu. Yo ozalaki, je jure devant Dieu, Yesu alinga akufa célibataire te. Ah. Non. Okomi pa papa wana nga nayebi te. Ozwi nga suppositoire. Yo moko mpe so obaka ngai. Naobaka yo chéri, so osisi kaka kolia awa. Na nyonso wana so na comprendre ozo accuser nga kaka comme si na trichaka. Mais c'est pas ça le cas chéri. Bo nde nini ochange boye? Mosala. Mosala bebe na ngai. Jure moi que libala nga na nkombo ya Nzambe. Hein? Kenya. Que oza mwasi mosusu te apa ngai. Avant naloba non, faut natala yo. Je jure devant Dieu chérie. Ah, attends, pardon. Non, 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 nalobi te loo na ngai na gérer. Eh, eh, directeur. Hein? Directeur. Allô? Ouais, directeur. Non, je suis à la maison. Oui, na sisa dia ba dossier wana nyonso. Ah. Na ya OK, faut na bandela ngo. Oh, oh my God. Bon, c'est bon, directeur, nazoya sikoyo mpo nasala ngo. Merci beaucoup. Merci, chef. Tu vois? Gabi. Attends, tovandaki nde olobi fai tovanda mais le travail m'appelle mpona kende. Excuse maman, est-ce que je vais lever le... Tika bilo, tika bilo, tika bilo. Ta, nakozipe yo eloko moko. Nakozibola yo eloko moko. Mais j'ai vu comme si non. Papa il est atteint de partir. Non, s'il te plaît. Hein? Je descends. Remets ça, remets ça. Ah. Gabi, pourquoi tu te fâches? Pourquoi tu te fâches? Hein? Chocho. Oui, papa. Tout ça, non, non. En fait, tozala no mpe na kati ya ndako awa ya moko mpe fo elaka biso. Ok? Oui, patron. Je sais que nakoki kobima mabe pa maman, mais nasali yango te volontairement. Oui. Directeur na biso abengi nga mpo nakende osisa mosala moko. Je crois que Gabi, tu vois, mon attitude. Maman. Eza eloko moko ezoleka na ndako chaque fois Gabi ne me comprend pas. So nasali te tolia ndenge. Oui. Olata ndenge nini. Oui. Gabi nga naza esclave ya mosala. Papa kende kaka ko. Pourquoi yo ozoboya comprendre nga? Je crois que Chocho quand même comprendre. Oui, moi je comprends. C'est le problème de boulot. Il faut partir. Quand on t'appelle comme ça, il faut partir parce que bon, yo pe sans boulot. Bon, oh, ba pesaki yo pour na traitement ya minu na yo. Pesi nga pe suite te. Je ne sais pas. Te minu omoni ere opesa nga mbongo. Kendaki na nga na kwa kadimbi pa pire vie na ngai atie nga makala moko babeke non. Ekosila nango. Napesi ye mwa moke oyo etikalaki na gardaki yango mais nayebaki te ke non ekofimba lisusu boye mais ekomi kaka nyonso ekiti nde nake bake longo. Il faut boevitaka kende pa bato ba baspécialiste te na mosala. Omoni mambo ya minu kende na hôpital oyo basala mambo ya minu. Oui patron. Longola biloko parce que ordinateur na Gabi, tu mets opesanga ordinateur. Gabi. Maman Gabi, on t'appelle, non? Je ton mari. Elle t'appelle. Réponds ton mari. Réponds-lui. Réponds. Pesa-moi ma machine là. Gabi, s'il te plaît, bébé. Je l'ai en ordinateur, ok. Eh. Chocho. Oui, parce que tiki biloko otali na chambre na nga, ozwi nga machine, olandi nga na voiture. Merci patron. Je t'appelle à son akomi na obenga chérie. Ok? Et j'ai oublié quelque chose. Bisous. C'est bon, c'est parti. Ok. Oh là là, ma chérie. Merci. Maman, tu vois, ton mari, il t'aime beaucoup. Il faut ton cœur, tu baisses ça un peu, un peu, un peu. Parce que tout ce qu'il fait, il fait ça pour toi. Que tu seras comme ça, bien habillé. Il faut accepter. Ok. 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 Je peux manger? Oke atelier te. Bosaka tantine na komosengaka bambongo. Eh, nozwa mbongo we. Eh, ye abaki ya pamba okende alakisaka oka ndenge akataka nanu. Ya mbongo ti. Omosengasenga bambongo ya mbongo ta. Eh, wana Android okosimbisa wata na coin A te mbongo basenga na batele eza combien? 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 Eh. Sikoyo dodo yo ndenge balobi na technique faut bapesa mbongo yo oza na Android ozoluka obomba na Android ke vie na yo. Nozela papa pesa. Sikoyo dodo yo momoni na osopi na okabelo na ya milai osali na telefone na ya cher papa na ndako banda alalaki nauti otuni kutu wana nini ote bouillon ka na pomme de terre yango na obima boye mpo nasaleli nasaleli yango omoni apesi yo mbongo apesi nga mbongo omoni nde tovivre boye ko mpo tobatela bomoi ya papa na biso ifo tokabole na bato mosusu omoni papa maswaku oyo ayaka awa aza papa kokanisele mabe eza lisumu na miso ya nzambe mm. Naomona papa maswaku aobebisela biso papa bamakambo mosusu nayokaki papa maswaku abimisaki eza bien te aza papa nzambe alimbisanga batiaka mosapi pa papa te omoni nde papa alali boye supposo papa maswaku aye boloba papa aza te oh, po nini te na ndenge mabe te tosolola na bino dada aza oh, otikaki na ndako kuna te dada dada eh, mama yango nayebisi bino boyoka oyo nga nalobi nga naya na bino moni papa maswaku so aye nde papa aza ya olala ye dada so papa maswaku aye papa ndenge aza ya olala bongo ase repose bolobaka papa aza te te na osola na bino boya baleki na nga na osola na bino problème eza nango te mai tobatela bomoi ya papa na biso tobatela bomoi ya papa soki aye boloba papa aza te depuis abima etongo nga na oya naosombele pomme de terre naoyebisa bino est ce que papa masoko na papa bakozala na problème mais mpo na lelo bosala na oposa na nga boloba na papa masoko papa aza te camarade ye moko alobi bongo yango wana mc ata maloba papa moto ayebisi nga boyeba ndenge mpo moto atindi nga nasalele pomme de terre na ngombe na ye te yo tiaka nini oya papa aza te ya miniga olobaka na bato bongo lokola kaka bamike kambamo aza te aza te alobaka nanga bongo ye asola ye na ye so ye mosu ayebisi ye bongo yo opesi ye faute papa pa obela te nga nayebi papa azala soki aobela nde omona alobi e soki baye olukanga boloba naza te mais aobela te eloo te alali ne kabi ye moko tala nde moto abomba te toko bobombe ntango omona camarade ye moko amibimisi amibimisi nga naloba na mama na bango te nayebi nanga te kende atelier okindoki te Grand frère na nga esanga mpasi na motema nga mpo na ngai boye na oyo ebakata te na ndenge mabe te ya maro oyo otanga na baexpression boye boya ye zwa na mwasi mosusu oyo mpe na besoin mwana abenga ko papa parce que mosantu ngai natiaka na ngai nara bano te na ndenge mabe te mosantu abengaka o papa te nayebi te mwana mamba abotama maladi akoli maladi toyebi te nini ezela biso liboso oyo siko mwasi mobimba banda yelo mpo na ngai naomonaki ye nde yelo malere mpo abotaka bana bakufaka ye boye basi baebele makasi basa classe makasi eh, tu arrêtes oh. C'est depuis quand Barcelone yo ozwi courage oye epa na nga mpo ebisangaki eboya ebakata oza na courage oyo mpo olobiki no yaye okoboya ye tozwa basi so basi baza ebele. Toi tu penses que nga nalingaka ebakata mpo na bana? Nga nalinga ebakata mpo na bana te. Nalinga ebakata parce que nalinga ye nde mwasi na nga. Toi tu ne sais pas des qualités oyo nga na retrouver pa na mwana mwasi wana. Et quelle qualité yaya? Bana baokufela kufela wana nde qualité. Et ba Olga Bouyabu baza na bango, ba Olga Bouyabu baza na bango. Je ne suis pas du genre ba grand frère oyo yo basalaki commission epai ya baninga na ye. Oyebi ke baninga na yo nyonso otanga na bango natikala ata moko te kosimba. Alors lelo nakoma epa na nga marié, tu penses que facilement comme ça et oyela ngai parce que mwana azobela naboya ebakata et so continue bozo risque na bengana oyaka swa te. C'est quoi ça? Tu n'as pas les droits. Okoki ko se mêler na kati ya eh maman nga zo bozo répondre nga. Oko se mêler na maman ndako na ngai te. C'est moi le chef ici. C'est moi qui décide. Soki na olinga ebakata te eza yo te moto otina nga. Ata toza kaka na mwana moko wana nakovanda na ye. Mais l'essentiel nga nde tolinganaka. Mwana moko ngo ya maladi yaya. Barcelone. Mwana maladie fi wana il faut luka mwasi azobotola bana kitoko. Barcelone. Barcelone. Yeah. Il faut faire gaffe hein. Il faut faire gaffe. Nalobi na nalobi ka vérité. Vérité ozoloba nani atindi yo? Oza inspecteur ya foyer na nga? Oza inspecteur ya foyer na nga? Alors, oza magistrat foyer na nga? Oza OPJ? Oyo ozwa rapport? Alors, esila so olingi oyaka bien ana yambako bien yaka na masolo na yo yaka na makambo na yo. Ya ndako na nga komeka te. Zelo bala te. Zelo bala ba réalité libala te. Ah ba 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 service bele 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 bele. Baninga noko ba ilele, baninga no kutu ba ilele Cambodge, le ministre de tous les drummers na Paris. Bakuna bana. Yoka bana bakufaka bakufaka toloba toloba te. Toloba oyo toloba te. Mwasi mobimba matrice yango toyebi te. Ana ba matrice ba chinois bana bawumelaka te to ndeni. Mwasi matrice ba chinois abota mwana mwana akufi abota mwana mwana akufi. Mosantu ye wana maladif. Toloba oyo toloba te. Hey, À moi de choisir, hey, à moi de choisir. À moi de choisir, à moi de choisir, hey, à moi de choisir. À moi de choisir. Nakomi yo nzela na Ouais. Ça va, ça va? Ça va bien. Fana yo. Oh. Sentez-vous, sentez-vous. Wapi bandeko na yo? Tata na bino aza wapi? Aza te. Oyebi ke yo ozalaka mwasi kitoko. Eh? Papa na bino apparemment ayebaka te ke boza kitoko. Eh. Lowi azali na bana kitoko eh. Bino ke kitoko. Oyebi? Bonjour, ça va? Ça va bien. Boye na sika o ndeni. Nabalaki komela yango libanda. Voisin, yo ozokuma kaka monene na ndako ya papa. Papa azokufa nzala yo sante. Akufa nzala te. Te, bozoboma ye. Boza bana mabe. Eh? Bozali basi kitoko. Nakutala bino boye papa kokulela nzala te. Yo okenda deja kolela nzala pa mobali nayo aboyi kosombela eloko olia. Yo banda olinga sika. Eh? Bonjour. Da! Da! Nga na ya gato pamba yo po mela sika. Da da do do. Nini wana? Te Angile, tiaka Angile. Dada, normalement yo faut banda kosomba jeep liboso oyebi. Amen. Faut ndimaka te. Eh. Eh, papa, Il faut reçoit, reçoit, reçoit disait les bénédictions. C'est très important dans la vie. Benuke bana ba kentu, mwana kentu, il faut ni voir la bénédiction ya papa yani. Lokola papa na mama na bino akufa. Bon, bon, excusez, nazo timola pota te. Hein. Normalement, nge dada nge dada yo. Oko torturer tata na bino te. Yo zolia papa de. Ala, omoni. Omoni. Ah. Aseni. Abimi na bosa. Hmm? Papa lali. Abimi. Nde wana ya na bino koche bino eh. Oh, yo na biso na. Nazaka ya motu moko oyo ngai naye makila esimbaka te yaya na bino. Yo nde oza boye kolanda mentalite ya yaya na bino mimi te. Ata boye atai moko. Wa petepete. Nzoto te wapi? Yo wana olongoli pexine. Ndenge mobali no wana azala na matete. Yo monaki nga maswako. Osimba mpe bato na nzoto mabe oyo bana camarade biso toya bana ata kutu oboti te ta moto azali moke oyo mama na bino azosondola yo ngai nazwi yo na mimi na obwaka likolo nge olia soso ndenge mobali na ngaba yebike namonaki ye na tv, namonaki ye na tv. Il faut éviter atambolaka na bakuluna. Azalaki na ye innocent mais balakisaki ye na tv. Yebi moto olobela te dada avocat na ndeni maître James. Yo landela ba vie ya bato boye neti mwa mwasi eza sens. Maître James, tala tosala façon ya bene kwiza bene vwanda dodo ya kofanda na kosimba yo nasimba so te fanda bwaka matosi nani dada baka chaise betosolola ngai nazali tata na bino. Esengo na ngai mpe ezalaka ntango naza komona mwana bali mobali ya bien, oza mpe na bavi na bino ya bien. Dada soki osombi motuka ekozala esengo na nga, malgré papa akobanda kotambola nango trop, mais nakobanda ozala pembeni ya papa. Omoni dada, papa na bino aza kobombela bino makambo mingi. Est ce que beno oza bake papa na beno kena kosouffrir? Sala constat oyo depuis beno beno mekula faso ya bozalaki bana mike ti okomi na balage oyo. Tata na bino alingaka te kozwa mbongo na bino. Po tozala na mbongo te, papa. Okende abole ya. Mama nini oloba? Jocelyn, tozala na mbongo te. Bilamba osombaka na mbongo nini? Oh, tozala na biso na mbongo, eza ndenge papa alingaka te mpo source de provenance nango ayebaka te. Nde tozala soki toza na mbongo na biso tooli yango kaka na kobatama batama papa mbongo. Il faut bofungwamelaka ye bolobaka mibali bapesaka biso mbongo. Papa. Bozali bana mike te. Dada, yebisa ngai lelo soki ozwi zemi. Te betu solola ko beno mekula deja. Loba na ngai lelo soki moko na bino akamati zemi oke kosala banini balobaka ba force divertement eza kolongwa te. To mwana na pene alobi ke te nde eza boye ata osali nyonso meli banini baantibiotique banini soki esitoteke nakolongwa te. Papa akosilika ata okende otika yo te. Kanda olingani kutu eh papa na yo olakisi mobali. Mobali akota aya olukanga. Te loba na nga ke bobala te. Te tobala na biso toujours mobali mwa sérieux. Non, c'est que boza na mibali ya ba moins sérieux. Oh, biso moto C'est que avocat na ya moins sérieux. C'est que yo pe mwana na kuluna pe na sa kuluna solo. Nga sikoyo naza tata na bino. Na place bobombaka makambo boya kodubila ngai. Comme ça, moi je vais sonder. Yo balongwaka na ndako awa baya koyebisa mpo yo nani. Oh, yo oza te. Oh, aboya te nde. Yo oza te. Papa kofunga zala play. Natimbilaki yo leo ozokengela te. Oyoki nyonso j'espère eteya yo. Yo oyo okokola te eh. Yo okokola te. Bobombelaka makambo te. Te, yo okolaka te. Bolubaka na ye. Tokei kuna. Okendanga wapi? Tokei na lukuna na nini babengisi na réunion. Wapi? Engaki masanga na na 5000 na ngai. Eh, nokende réunion te, eh, tikala na bana nosolola na bango. Bopesa tata na bino mbongo. Yo, depuis quand? Yo comment mon wapi? Egay. Yo lingi eh? Egay. Alinga déjà, ayebi mibali. Bébé. Oui. Tu sais quoi? Naza choix bien. Et rêve na nga ezala na bana na boye. Yo moto okimaka kimaka ngo nasalaka ngo nini yango chéri? Merci. Nakoloba. Yo mpo ya kitoko. Kosala nza tala koka. Hier naotala yo. Naomituna sikoyo mwana na biso ya liboso aza ndenge nini? Olanda na ngai bien olanda. Te azwa pembe na azwi miso na nga azwi na matama na nga nde ekotaka. Wana oza mwasi mobali. Ata mwasi ata mobali aye azongeli siko monoko no rouge. So aza mwasi pesi ba trait nyonso olobi oyo. Babenge sirène. Ah, parce que mibali na pembe na yo kitoko oza nango. Isheri ozaka oyebi ke i i oyebi nakomaka lokola lion eh. Soki namoni oyo nazotala 16h, 17h, 18h. Eh, nakomaka lokola lion. Naloba mbanda oyo nazwela mwasi na nga ezaka mosala. À part mosala na vie na nga, nakomona mwasi mosusu te à part yo. Parce que tu vis en moi, yo ovivaka kati na nga. So naotambola, nakanisaka. Ata naa na voiture, yo nde rétroviseur na nga. Na kati ya mosala na bureau, yo nde machine na ngai ya nyonso. Chérie, otia photo na nga na bureau. Oui. Soki na portefeuille na nga, so fongoli portefeuille na nga, omona photo na yo. Namona yango. Naoba na bureau. Na bureau, photo ezalaka ya président de la République na nsima. Non, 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 non. Nakendaka ba bureau mosusu namonaka photo ya mwasi. Mobali atie mwasi ndenge namonaka yango nakenda namonaka. En fait, non, tia na table na nga. Kasi. Nabosana mokonzi. Non, banosala yango déjà parti ya lobi. Tia photo na table na nga mosala. Nga mona oyesa photo monene, oke bimisa photo ngo mona Victoire bayesi yango monene. Na biso nde encadrement na Victoire na ye nango. OK. Bon, dis-moi maintenant. Oyebisa nga il faut somba ba boyonga ba perruque na bino. Na ba bilamba, bilamba nyonso esali. Ekomi nga moke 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 moke. Kanyasa to fa osala calcul ya bango nyonso et puis tu me donnes seulement le somme nga napesi yo mbongo. Na obenga na ngai ya Mado ake otika na ye ngai. Julien, olingaki mingi? Olingaki mingi? Eh, yo oyebi yo opekisanga ba camarade, nazalaka na moko wana. Nango natuni olingaki mingi? Nalingaki eti, nga nalingi te pourquoi? Kolekanga? Non! Nalingi koleka pourquoi? Aosalela ngai nini? So tatone na oloba na ngai banosalela ezuwa. Non chérie. Moi, moto nyonso oyo azala pembeni na yo, naza na confiance na te. Oui. Chérie, na ba basi. Oui, na mona on est partageaka amour wana oyo faut pesa nga mobimba, yo pesa bango soko ya ndambo kana bolingo na nga lolongo. Chérie, bolingo nga na pesa ko ya loka bolingo ya Kati Ngoy. Ah, Kati Ngoy na papa Fibi Chibango na Zurich. Mikolo. Eh, babenga bango meilleur couple. Mikolo babenga te. Eh, eh, auti otinda déjà code. Atindeli nga mwa eloko. Oyebisi nga te. Mosiko ba biloko nga sa zo eh. Ba obenga kati ngoi na eh, mwa oyebisa. Bakakola ye te, bapesela ye mbongo. Eh. Nga pe nakakola te, napesela mbongo. Eh, kasi nga pe biso okakola biso ba camarades. Voilà siko ba bakakolaka biso te. Ba camarades oyo bato faut bazala na bango bango wana. Kasi. Oyo bango nyonso baza prix moko. Omwa moto mosusu camarade na yo mais eh, basse classe. To baye mbongo babalele peut-être 2000 $. Mais je t'aime bébé. Oh, je t'aime aussi, je t'aime aussi. Oyebi journal lelo. Oyebike ndenge oyebisaki bango wana esali peke bien. Oyebi ke nani batuni ngai nani dada. Ayebisi ngai pale ah papa. Bokoso oza na problème ya mbongo na biso bana no tozali awa. Okoya kokufa kabo tokomi quand même mikolo te. Bakabeli yo mbongo 100 $. Ah, longwa yo nasepeli. Wapi pourcentage? Dime. Mwana na yo. Eh, 10%. Ya nini? Eh, ta yuma oyo. Oh, bongo yo oyebaki makambo yo. Mais bongo yo lia mbongo ya bana na yo. Nakopesa yo 10 $. Ah, loba bongo. Bongo bien. Kobosanaka te palasi bateyi yo mateya. E mateya ezali kaka na eglise te. Ngai ndenge nateyi yo boye ofungwami boye mpo olongolaka nga 10%. Eyakisi dimi na ngai yango wana. Tika kasi melaka mwa egei na ngai. Makambo ya ndako ndenge ekomi wana. Balobi babanda kosangisa. Babanda kosangisa? Babanda kosangisa. Ndambu. Nga namonaki yo oza trop faible. Nayebi yo wana wa mugu. Il faut nga nde nabanda kotiela yo déjà avance epa bana na bacomprendre ke papa a besoin de ce truc. Nani ye mobali? Ye mobali yango ya dada azalaka nani? Avocate. Azalaka avocat. Eh, mikolo okuta otulingana na jeune moko boye aza na Fabrice Moda. Ya soluka ncheka. Eh, ya auti poto, sikoyo ayebisi dada teke auti poto. Dada mpe ayebi teke aza mwana poto. Ah, sikoyo. Eh, ngai sikoyo naza na petit ya Fabrice Mola. Toza lokola mwa petit nanga place tomelaka eh. Ah, sikoyo Eh, nde abetelaki ngai lisolo ke dada akomobima na ye. Mene apesi nzoto te. Toza koya kobetela mosolo ya bakopesa banzoto apesa nzoto. Eh, bongo okanisi mobali sukasuka ya mwasi ezalaka nini? Ah, tika nanu ko bongo ya ba bongo yo makambo nyonso toki eza kaka eloko esali mpasi nini nde banyokola mwana. Ah, tika lokwana. Tika lokwana. Eza naturel. Tu as passé par là. Yo sepela kaka mbongo ekotaka. Il faut tatala mpo opesa bango somo ba comprendre que papa bakomotalela mbongo na bango. Un bon cahier. Donc ntango mwana aza koya comment ndenge nini nasala yo okosalisa kesho omoni kesho ya mabaya wana bakomi bamoto ngai nasomba to babisi ya 207 oyo ngai nasomba. Mwasi nyonso azalaka boutique, vrai boutique eza alimentation oyo na journée oteka kaka ata moto asombi eloko ya grave te, mais quand même sans frais kokota parce que alimentation ekotisaka mbongo chaque jour, mais motuka mpe ekozwa mpa mpane ebuli te, ndako ezwa mpane. Nakoma titre na yango. Titre na yango tie vexement. Donc bana na ngai baza lokola ba ist baketch na sombi. Te, ketch ezwaka mpane te, lobaka atambola mabe so aza na ye bien akozala mpe ketch. Siko baide oyo ya mabe bambe yo ozwaka yango wapi? Ebongo bana oyo tokutana na banzela, nga navandaka trop na bandumba, nayokaka masolo ebele, naka trop na bapedi baza bandumba te, tozotia bango bandumba te, baza bandumba te, bazali bana na yo, mais au moins oyebaka mwana mobali na mwana na nga abimaka na mobali ya te. Ya avocat yango azalaka ndeni? Avocat aza nzoto moke, maître James aza nzoto mikie mwa molai, mais aza bien, aza na motuka. Mwana ya yo te ndenge omonaka abimi boye keche ebebi te, kasi avandaka na motuka te, bazwaki liboso ya porte azomo lobi kaka na bandaki koya yango nde bazozela ye lere kaka nakomi na ngambo wana ye azokɔta na motuka. Nani mimi sikoyo? Mimi awa yuma lembele awa aza ngoto bobo wana akenda kosala bavi mosika. Dodo te, dodo aza nanu mwana moke. Dodo wapi? Dodo wapi mwana moke? Wapi dodo mwana moke? Dodo mwana moke, dodo oyo azalaka soki amoni ngai, namoni ye na mobali azobelela ngai papi papi yakomela ata moko te. Combien de fois nakutana na dodo avandi ngai nameli 3 bouteille nakei. Wana sikoyo ozoyebisa mobali wana nini oyo bafandi na dodo? Esprit face. Face ozomela masanga na ye. Amonaka papa faible. Oh, deja omeli masanga na ye bongo feki yo. Ayeba kaka wana papa camarade ya papa na mosika, somo wana ezala ye kaka ke tomonana, tosolola boye na meme mbongo mpe so alinga akabela nga, nayebisaka kaka do ke esolola na mobali na ye, oluba na ye atindelanga quelque chose. Eh mama, tino omoni nga nabengi yo tosolola nga na yo, parce que nga na tata mwasi Mosantu. Yo oza mama oyo banda otraite Mosantu, banda Mosantu azala mwa mokie nde nayoka. Mais mama, toyebi te traitement yango, solution ezama te, mpo tokenda na bahôpital, tokenda, bakenda na ye partout, toloba kaka yo nde osimba santa Mosantu, parce mwana obika te pwani. E mama Marie Jeanne. Ta mwasi, problème wana nazoyeba yango te. Ngai ndenge ozomona ngai, babengaka ngai mere pisa boro zwa boro mpamba te. Natoyeba te, ntango mosusu molimo ezotambola ngai yoyoyoyoyoyo, lukani ezojungulu kaka soko natali Mosantu. Ah, nazoya tuna likambo nini oyo, likambo nini oyo, mpo bonkoko oyo ngai nasalelaka Mosantu, nasalela bato ya minene lokola babosoki topanda zala na maboko na ngai te. Akende lukapa, asala boye, ajwaka diama ope ngai bafifi boyili minusi wana, nazo oyeba te nani oyo ngai napata nkombo nasunga bango be maboko bato ya lobiko. Kasi oyo na Mosantu ta mosi, ah, namoni lokola nazo vandisa pere na me naloba na bango te, ebongi te, mpo nameki, nameki, nabuni, nabuni kao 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 ntina maoka ejo amonanaka te. Nkasa nini oyo ngai nasali te, nzete nini oyo ngai nasali te, iboma nini oyo ngai napisi mona wana te. Kasi ah, nafandisa bango, naloba na bango te lokola oyo nakoki te, nakende mpo namoni. Okoka te na nde nini? Bongo na mama Rege, totika no bablague, s'il te plaît, mama. Ta mosi obema adi wana. Siko mama, ntango olobaki otika, olemba, olemba na likambo nini? Yo nde faut orenforce baforce na yo, oluka bamatière mosusu ya bien mpo etraite mwana. Yo nde olemba par rapport à quoi? Yo traitaka mwana, ntango obike nalemba, est ce que oyeba makambo oloba te? Est ce que yo oyeba makambo oloba te? Mama, olobi mabe, olemba mpona nango ozwa relève wana. Ngai naza mongo, kasi maladi oyo babengaka cwengina, oyebi yango? Maladi oyo balobaka te maladie curable oyo esilaka te, ngai nasisaka yango. Boye Mosantu esila te poani, seke yo osaba makambo mosusu na sese, seke yo osaba makambo mosusu na sese wana. Napataka Nzambe mpo. Kopata Nzambe te, kopata Nzambe te, mama, kopata Nzambe te, parce que ngai nabengi yo na ndenge malembe, parce que naomona changement te epa mwana ya na nga. Tosolola eteke mama na mwana, soki omoni ke eloko ezosimba te, kokoluka matière mosusu otie mpo mwana nsima. Oyebi makambo ya nzete te, lokola matere nini, Lokola matere nini yo okotinda ngai mama? Soko nalobi te napatela yo nkombo ya bato oyo ngai nasunga awa, yo okoyeba te. Tuna abenge ya sozaisi, alobaka na ngai ma etswengina mpo nini nasunga ye na ntswengina, mpo abetaka bale na ye. Kasi yo moyebana eya te mama, moto ebaluki te. Ah, nayebi te, nayebi te mama, kasi wana foti na ngai te. Maladi oyo eza eloko te. Ngai nkombo na ngai Pisa Boro Jwa Boro, mpo nasalaka bakimbundi moi, mpo naza moto ya kolata te. Naza na basipere wasi na ndako, naza na barayo na oyo na minene. Mpo na nini? Mpo na lekopase oyo bapisaka. Mais mama, yo mpe bekisa Mosantu mpo ozwa mpe récompense yango ozoluka te. Mama, nga susi na nga ezali luka méthode mosusu, mwana bika, mwana banda maladi, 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 solution te, mama na ngai. Na butu liloto ejoyela ngai te te, naloto yango Mosantu na liloto ejoyela ngai te, mpo ngai nazalaka bato mosusu nasungaka bango komona te. Liloto ape ye te lokola osalaki boye, bongola nano osala boye na miso na ye, natia nkisi mbala boni na monoko na ye, na jolo na ye, natia bongo ebolo na baka ye mbala boni. Mama, mpo nini ta mosi yo ozwaka ngai lokola moto moko nayebi mosala te? Soki nazwaki lokola moto moko oyebi mosala te, nalingai navandisa yo te. Mama, ngai nde naza bona mwana suka na libota na nga. Bagrande sœur na nga baa na Paris, ngo ya oyanga bakoma oloba Barcelone yango. Mama, natiaka nini na bakisa Mosantu? Badiana hm motema tati mabiala bakomi oyebisa nga ntina nabengi yo tosolola dans le calme, ocomprend, dans le calme. Mama, nga susi na nga eza luka solution mosusu. Avandisa grana. Na mwasi na ye tosola, nasukola maboko, natika likambo ya mabe na ntina nzoto na ye te. Eloko moko bongo sika nakende na yango te wapi? Nakokendaka te wapi na mbongo oyo bapesa ngai mpe esila sika. Ok, problème eza te. Ah. Yo kota kasi na chambre, mosantu aza kuna, otala ye kasi. Ah, Nzambe na ngai. Barcelone TV. Vas-y. Bapapa mpe bamama, étudiant na baprofesseur, monde entier oya tosabone, bamusicien, bacomédien, politicien, commerçant. Tala bien, s'abonner, okangama. Kota bien, tala bien, s'abonner, okangama. Kota bien, tala bien, s'abonner, okangama. Kota bien, tala bien, s'abonner, okangama. Tracy Belchika, Claudie Siko ingénieur. Oza besoin na baganga ya sika mpe bafilme ya nouvelle série, c'est na Barcelone TV nde solution. Oh. Information ya sure eza nde awa ye. Mosala ya propre toujours nde ici na rapidita mosala. Bapapa mpe bamama, étudiant na baprofesseur. Erkam Changa Papa débarque. Barcelone TV. Vas-y. Bapapa mpe bamama, étudiant na baprofesseur, monde entier oya tosabone.